la chaîne qui vous édifie. Ozali. Ozalia. Amen. Atende ma tete. Aluka sikoyo azibe. Na kalapenza ki bizarre. Akena te ekografie za la ranangote. Yo ne ozara ba kotele ekografie te. Obota monoka ndengwa ne ekografie za te. Basa lelo mona trois fois. Côté les pénacas de géographie, ou en a yé géographie sa n'aoté à osin à osin à badon à passer bagné bambou forcément pisanga moi na moubaï pisanga moi na moubaï pisanga moi na moubaï tellement forza ginzambe ma casse zambé na l'icolo à bongisile moi na moubaï à pessier. Mukula liboso kaka mwana mobala komi na maboko ya mama akebotate abandawo le labanda na hospital abandawo le labanda na hospital po ya soka bana kanzaka na kozala majumo ni bato yelenguka kodo pembe mabundi ya mwa rouge ababa bebo baya kapina ya bien wana ko kanga na selfie nga na bota mwa ko kanga selfie zati moye po presenter ngai izati. Il y a beaucoup de gens qui ont été battus. Ils sont venus à Mboti. Ils sont venus à l'hôpital. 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 Alléluia. Hôpital est Ningani. Naba baba baba couché sur la soirée. Maman a dit ça dans la carte. Les locaux à Kanisia, tout ça, on a ma boule, puis on a surtout l'ingé à boule total à nan. Maman a quatre à bout de moi, moi, et ma, et ça dit. Ce qui bat ma banane au Kengela, c'est que banane va ménissa. Bateau va bout ici, maman. Va ménissa, on a dit banda que bébé mon quoi bout d'abicuna. Le colo. Et maître. Le boko. Tala le boko. Tala de baron moulaï, puis. Alléluia. Tala. Maman a banda kulela banda na maternité. Nga wana za bébé na yogi te. Mais na yogi kulela maman led na komi mukolo. Lira fandi a moni pina bebango abandozon. Abandozon. L'expression biblique.
68, première et deuxième verset. L'ombre n'a pas beaucoup naïo et l'eau connue c'est quoi permettre de tout s'en mêler. Psaume 68, verset 1 à 2. Dieu s'élève. Zambaté les macas. Ses ennemis se dispersent. Baïnaïe bapanzani. Ses adversaires fuient devant sa face. Baïnaïe baki macalibosé longinaïe. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Le lengue milinga et bungaka ou bungi sakabango. Comme la cire se fond au feu, les méchants disparaissent. Le lengue mafuda et bungaka na moto et ninga kana moto. Batamo inipe baninga, batamo lilipe baninga kana moto. Le bananzambe telema na bomo inanga. Baïne nangaï bakati sanabangambo nyoso babunga. Sambela moto nyoso. Toyebi makamweze libi son lobi na lobi wanate. Yo intercede. Le banzambe telema. Baïne nanga babunga. Mais le banzambe telema. Kolobate na telemeli molili. Le banzambe telema. Baïne nanga bapanzana. Basila lokola mafute sila kana moto. Babunga lokola milinge bunga kana mopepe. Telema zamba lola. Baine lingomba na yoba panzana. Baine ya mabota bana no panzana. La kisanke mona yo etwali zambe. Kimbo zonge bana yo. Les gens qui ont été mon côté, ezala na bokonzi likolo na bango na misala na bango na ba santé na bango na banda na bango Seigneur la ki santé mbono na bomo ina bango banyenga basila bazala biloko pamba bayangu yebe benga na bango na mopepe bakende mosika na kombo na Yesu Masia ndeto lobi amen bisonyo solo kola moto moko to pousser ba gri de joie et d'amour le nom à l'épaille dans ça ton fanny amen nani zambé zapa pambola bino a pambola mabota na bino sambela na kele les amis na kit de ce que zo di mana direction ni azala mwana azala nani vraiment bercé ba mama bobe ta kabana te soka zo deranger na ndak panzana amen na poso yo pe poso ali lo to zo banda toza na visite et à ma chorale. Amen. Amen. Gesta, on peut répéter dans le mix, mon colomoko mix, va répéter ça. O, ka. Ce qui peut être Hollanda qui a un bon Trouvez-la qui Zambé a na posa to pesa yi o yaza na go besoin. Zamba zwa kanyo soti. Na koyemba na yo, na kofanda na yo, na kopesa na yo, ne loko nyoso zo sala, na presence na yo eza offrande. Est-ce que oyo pese pa ina nzal, ya mwana penda nzamba zo zela na bongo ina yo. Une fois ayambi yango, milinga no e mati tout droit. Sala makasi le roso ya na tepe lwa nzambe, oya no kaka usamela. Les réseaux pèsent à l'abbé de et l'eau comme on peut la Zambé Andima de Bonzana. Amen. Et les lots de Mati, nous avons toujours na Mati et Nabiso, nous sommes les forcément. On ne force pas la main de Dieu. On
ne force pas la main de Dieu. Ba force ka loboko na nzambe te. Nakanza to ko découvrir katikati na maloba na biso na matin na biso. Conséquence nini ezo mema ko forcer loboko na nzambe. Elle n'a pas préparé Moutoumoka Tuninga Moutouna n'a pas voix audible. Papa Bongo Bible le bina bisoto forcé. Forcé, oh et Bible le bina biso n'a sens y a manque y a faiblesse. Tout tikala nanzunzu. Donc, à quoi l'on l'appelle forcément wana balobi persévérer, persévérance, n'a cadre forcément wana. Et ça forcément autour le bilan l'élote, oyo bana nanzambe bele, bazo sala, diboso nanzambe, pe et ça ba conséquence nango mingi. Na lingo sala ba geste mi bale. Et ça mouninga za na mopanzi na yo mbote, pe aza na mopanzi na yo mbote, tunaye mokolo nini okozala un bon responsable. Ya vi na yo. Alléluia. Na lobite kende talanga na lobite tuna mutu azana mupanzi na yo. Tuna yi mukolonino kozala un bon responsable la vie na yo. Alléluia. Yani bali tuna yi mukolonino kozala posé stable na vie na yo. Pesa imote tuna yi makambo wana. Alléluia. Niku niku na vie na yo legi mingi. Bouger, bouger, n'instabilité, na irresponsabilité. Nombre chapitre 21, versets 4 à 6. Nombre chapitre 21, versets 4 à 6. On ne force pas la main de Dieu. Ba force à kalobo konanzambe te. Bananange bele baso force le boko nanzambe. Forcing me ma ka fatigue, forcing les résultats me ma ka faiblesse, forcing me ma ka abandon, forcing me ma ka instabilité à moto, forcing me ma ka manque à foi. Nombre chapitre 21 verset 4 et 6. Il partit de la montagne de Hor par le chemin de la mer rouge. Andé la mer rouge. Pour contourner, on a contourné le pays des dons. Mboka et dons. Le peuple s'impatienta. Bango ba s'impatienter comment on a impatience. Comment on déjà on a nanzela bango ba s'impatienter. Ba boy kozela. Et parla contre Moïse. Ba bandi koloba contre Moïse. Et contre Dieu. Et contre Nzambe. Pourquoi nous avez-vous fait monter Bonanini au Mémibiso na Kati Egypte. Mémibiso na Egypte. Totinda ki yo biso to zakine biso na Israël. To zakine biso na Egypte. On a nommé Mémibiso di Banda ya Egypte. Pour que nous mourions dans le désert. Otokoufa na Kata di Sobe. Quand il n'y a point de pain. Et ça n'a li pas de. Et il n'y a point d'eau. Et ça peut na maïté. L'air baso le babongo. Man baza nango. Alléluia. Au fond de la note, la ligne aussi ma base ou nos opposés. Na vie le colabana na Zambé. Zambé alingi tous ces pela na oyo tousa na onan na miracle a salé libiso na oya pensi biso ezala le colabase ezala le colab soutien ya foi na biso quel que soit na tira mon pepepe mongé oye koya kana bomo ina biso. Tous à cause des souvenirs que tous en amène. Manon peut aller qui sous un miracle. Les balles qui balia qui te. Les zanga qui bango. Zamba qui tire bango man. Badore zambe na dimension moko impossible. Mais les bakei, bakei, bakei. Impatience continue na vina bango. Mane comme le copamba. Et baba dit que forcer le bon zambe. Ba fingi Mose, ba fingi Zambe. Alléluia. Amen. Tika zaba pakola yo. Toke motani. Simba baba zo tolobi poto kotour. Et il n'y a point d'eau et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Hein?
Et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Ma protocolaire, Bible, l'inga, l'égo, l'ongo, la chère. Misérable nourriture. Zonga na se et pas une zamba bimise la bango man. Dala adoration ou bango basala. Dala lo yembo ba yemba. Dala ko lia ou bango ba lia. Zamba lo bini bango bolo kota kagona basa kombi. Zambe la bisa zambu to bakalikil. Azan zambe oyo ayeba ke logo nyoso. Tali ser na biso mami ye ajwana ti ajo bakoli a 3-4 mikolo ebisi bango bolokota ke kolo moko soki bosa 4 na ndako bolokota 4 mikolo a part sabata bolokota avant sabata po mokolo elandi bokobima po bolokota te po mane ekoya te mais tellement basa lokoso mokolo wana mane koya kati ya sabata eza na batu babandaki kobima po bake nokotala tanto surprise ekozala e na notion ya vie kuna bapesaki biso notion ya provision leri nzambe apesi yo mbongo lelo lobi ekozanga koya amen nange bele baso perdre mbongo pour nana za nango te nazo sambele la ye azara nango sikosoka zi yango amatili kolona nzite akele la mokuna lire kosila azongi lisoko ya kozwa kosusu te soka lire nazo zwa meme mbongo biso nza bapesa biso grasi ya koriente meme bavia bati na kwa hibise eloko nino kosara na mbongo tozana mama Sylvie Mama Sylvie Lo, but me bla bla papa, but tanga kongo tete. So kito so tanga kongo mbali bele, pona kwe dike bato. Yo kota tanga kongo tete. Ngana mo yangu lenda kanza bilo ba ameno amune newana. Ngana mo yangu lenda kanza. Si mukwana tangi kongo na yo, yo oyo kiso ni pona tangi kongo na yo. Alleluia. De makama mabeto kolobango awate. Mebi loko kwe kwe dike bato. Neto kolobagaka. Poba ninga musupe bazo wa mayele. Il vient à juillet et à son âme, frère Nabiso Tikaï. Abani voyons, ça ne veut pas une abyss, abani voyons, ça ne veut pas une abyss. Dans un zambaza monene, zamba mona kamakambo et bombama, zamba mona déclare ya vinaye, séparation d'antona frère Wana, alobini, obanda lelo, mbongo na yo bombaka okoliango te. Okosale lango misala na ba period songolo songolo alikolo na sopesa bino ndakisa to bimi na matea te to sana matea to sana lika ba provision ya man oy soko kitina se okomona Israel bato ba bisike ba ngoba lokota de miso ba lokoti ba makuba bamba dipende tonda bibile lobile ba komi na ndak oy ba lokota ki ba nombre exact bazanga ke lokote mais oy ba lokote yango anexe ba okoma na ndaka ta bo kabuli yango ndenge nini e kokate ezo kokate oy ba ndoko lokola surprise misu ko pola pe manque mais zo sala malikola lokoso abati mama na biso wana na mikolo ezo ya mbongo nelere komi bele musu bazali a batu musu bazali a aoba nga tanto makotaka bakomona bakote na tayeka komba mutu moko na continue kotaka be mais en tout cas n'orienter batu bele na orienter batu bele wane lokote na sambele li ozu yango na orienter yango pe boti mbuma na ba periode wana mbala moko o mutu moko azoteka lupang ake sombati asombi lupang asali pharmacie abiki nango tango ya mulai pe biso tobiki nango tango ya mulai pe bino bobiki nango tango ya mulai betela nzambe na biso maboko.
Pensa moninga za mon pas le mot le ba provision. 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 Alléluia. Bana na nzambe oyo nanu ba solidité. Bana na nzambe tala mosani na ta. Oko perdre bénédiction na yo. Nazolo bela mingi cœur ni koloyo. Nazolo bela ma porte pona batu ba pambo ama. Ba kota lola. Pe ba recevoir grâce à nzambe na se. Alors l'Éternel envoya contre les peuples des serpents brûlants. Il mordit le peuple et il mourit beaucoup de gens en Israël. Zete, bongo oya kufaki, akotala ni. Zali luka akotala te. Zala batu bakenda ki perdi. L'impatience. Mama nanga boti mwana liboso, mwana mwasi. Mama mawete. Fete bono, mama yba kifakuta mwana mobali. Aboti mwana mwasi. Boti mwana mibale mama na biso sufi abana oyimba na mix mwana mwasi bandeko ya famille balingeli ebulu balabi mwana mwasi oyo aka na libumwa bana basi na bana basi biso na kata libota tozuluka bankazi ya za motu fakende tobalela ndeko na biso mwasi mosusu ondele mwasi ango bakobalela banemele bana mibali babongisile bakote na kata libumu deja kobote na bana mibali bana mabote bele basala bakwe na confusion mwese ngo mubala kenswa soka bana ko luka bana basi ali mwese ngo boti su mapasi mapasa bana mibali soka bana ko luka bana mibali mwese ngo boti mapasa bana basi bakanelie azizimi ya bisatu sera na biso isa aboti mwana mwasi Mwini binaba tuwa, mutu binale roboti, mutasoko noba merci senye razati. Kupa tubazo zililoko mususu. Na kadri ya impatience wana, mama koti na kishesh. Akusara bache, aliko yokate, ake nengaba, ake debumbu, asonga koto, kishesh, mwana mubali, haluke na mwinda. Pesa muninga mbote, pesa muninga mbote. Loba yoka fungula bato yoka musakodi. Aleluya. Ngai kombo na ngai Samuel ezaka coincidence te. Meza pena realité kaka. Mutu oyo apresedanga na kombo na kombo ne pe Samuel yeba luka na bango yete. Minga na zo Samuel mwana mobali baluke pa ya Ana. Et coïncider nando ya luka wana luka luanzan alléluia Samuel atanani ngo na obeta nani mololo pe maboko wana ozali ozali ya amen akende matete aluka sikoyo azibe na kala peza ki bizarre akena te ecographie za la ngoti Yut ni uzara bakote le ekografie ti. Obota mono ga ndengwa ne ekografie zati. Basa le lo mona trois fois. Akote le pena kate ekografie wana. Ye ekografie za na hoti. Awesena. Bado. Apaser ba ye ba mbongo. Forcema. Pesanga mwana mubali. Pesanga mwana mubali. Pesanga mwana mubali. Telma forza ki nzambe makasi. Nzambe na likolo Abongisile mwana mobali apesie mukola liboso kaka mwana mobali akomi na maboko a mama akebotate abanda ole la banda na hopitali
Il y a un hôpital pour. Alléluia. Hôpital et ningani na ba coucher sur la kotala. Maman a bissa sa nakat. Lelo ka kanne na kanisia. Tout ça na ma boule biso nyoso tulinga ba boule totala nan. Maman nakat a boti mwana mwa bima. Isati. Soki bato babane ya kokengela nga seki banani ba menisa. Bato ba boti si mama. Ba menisa ngona libanda ke bébé moko ba bota bikuna. Lokolo. Emetre. Loboko. Tala loboko, tala de bango mulai pi okoko tala de fois de. Mwana ba mystique ndenge mwana ngabana mwana ba mystique mena mwana maite. Alléluia. Tala mama abanda kulila banda na maternité nga wana za bébé na yogi ti me na yogi kulila mama le na komi mukolo lira fandi amoni pina bebango abandozong baki pasa kulindi sai. Mwini tasane mwana bie. Tasane mwana bie mama. Tasane mwana bie. Bao kopere mama na biso po akseptinga na ananga mwana. Ya bie. Lina zongi penda bebe normal. Amelinga peti. Apinga peti bebe. Kola. Kola siku tuyuka makambo. Makambo na banayi kusana. Oyo batu na mukili basana kati. Ngai bazongi sanga class ataba 200 fois. Donc tout le bagene après 2 mois de 3 mois, attention, l'école primaire na humanité. Poisa yone ngoza soko mwana zoba, ole bagene te papa pasa yene ka tina. Ba mingi parmi biso, nzamba tindeli bango ba nioka. Pourquoi? Ba yibi bile ko nzamba ko iko visiter bango te. Biso bana na nzambe to sambelaka to sipliaka nzambe to forsaka nzambe te nzambe ba forsaka ye te akopesa yo te mutu azo forse alembaka mutu azo forse akutanaka mutu azo forse energie silaka na kalandria nzambe nzambe yebaki eza na lukao lwa nzambi Samuel mokwa muke na kopesa kama moyo. Alleluia. Amen. Ye a dosé a fanda aze la moment favorable pui singela kina yazwa miye kotikuka na kotikuka neko après avoir forcé et le besoin na simana yo incrédulité. Amen. Soki oko sala ngote oko touché na babo ya vie oko précipité makambo ya bomoya bat bazo force zo mona Job akomo force tanga ngo na Job chapitre 3 aso force aso loba loba soko tanga na Job chapitre 4 binda da zo pe ya ye pa so loba le kende moni ozala ki makasi a kote ya bato sikolere komi na bomoya na yo. Okomi motema moto. Okomi ko loba. Osozanga kimia. Tuzo makasi ya kopesa preche pa ina baninga. Kulindisa bango. Mibiso mokole tozo traverse yango. Makasi zate. Ozo loba bilobela. Me le meme problemo yozo traverse. Ozo mwana lokola nzamba tiki yo. Muta forza kaka. Le razo sentir vide. Le razo sentir kome retard ya zambe. Voilà ma bé. Baso kota le sambo à ma bé. Baso kota même ma loge. Nicolas manque patience.
Lira zeli libala zeli libala azeli musala zeli musala azeli guérison zeli guérison azu yango te na ba prière ni sa sosala ya forcément na luki na luki na suis na ngate conclusion yango wana nga banda mokano anzambe ozo kembisa échec na yo lelo na lingina no balobo atante bana na nzambe to lobaka retard ezate retard ekoma makambo mususu na makambo mususu retard ekoma jo bazote ya batu miyi moko tala mosai na nzambe tala mosakoli mwana nanga pona nino zoko kako si porte biloko ezoko melote. Pourquoi? Ils sont au télémile et le libosonaïo. Oyibi makamboto legela. Pe oyibi makamboto legela. Oyibi makamboto legela. Oyibi makamboto legela. 1 Samuel chapitre 13. Danga wana ndaku mobimba. Ba forsaka le goko ya zambete. Favorable. C'est la zamba mona yo. Conforcité. Mais samela, samela. Implorer, supplier, persévérer, patienter, mais conforcer le bon qu'on a zambé. Et ça n'a pas conséquence et belé. Zambé va obliger à kaete. Mais nzambe ba sipli ya kayé ndiki to mona ki tata wana mikola kokufa ne koki ba iko yibi se pa ina mosakoli atikali a sipli nzambe. Amen. Amen. Ozali. Amen. Lada papa oyo sipli ya ki nzambe vie ya papa oyo Saul to lobeli yango moke mais tokomona le royauté na ye ekoi parmi makamboyo royauté nezo kweila ya moyo asaki offrande oyo nzambe alobaki bazwa te dede apesaki mbeka ye aza prêtre te na suite na olele makambo ye oli accepté sentence a nzambe po nzambe alobaki ti nako boma yo nakosala boye nakokitu boye soka balingi kosambela nzambe nasalaki erreur asali bagene ake pai na basali na nzambe alobeli makambo na ye afandi na position nzambe azopesa ye makambo so elingi akokomele te mais aforce na kokata elamba ya bosali na nzambe likola kosimba ye akei koluka memba banekromasien oyo basalaka siansi ya babibembe mpo alamusa nzoto ya samuel ayeba kaka eloko nini nzambe azolinga koloba moto apesi ekobisa koleza samuel okotikalala na kimia te osoforce ti ozoforce ti butubutu okolala te ntongontongo okolala te baninga bazosala yango na kadre ya losambo ya malamu na kadre ya veye e prie mini ozosala yango na kadre ya forcema toke motaki aforsaka loboko ya nzambe te nalingi leso totikala nango me baimploraka nzambe basipliaka nzambe bapersevéraka mpe bapatientaka le patience na vie eza eloko ya mabe oyo ezodétruire babienfait na biso ozanga patience wana ezosalaka totelemela nzambe mpe na baprojet ya malamu asala na bomoi na biso Samuel chapitre 13. Saul était âgé de lorsqu'il devint roi et il avait déjà régné 2 ans sur Israël. Bon, faut tanguer pendant na verset combien? Un. Bon, somme na 8. Yo tanga pendant na da. Donc il était na 14e verset au souki savane. Na kanada malade. Verset 8. Il attendit 7 jours selon les termes fixés par Samuel. Samuel a ébissé Kende, Yoloko la guerrier roi, Ngai Nazoya, Napesa Nzambe Libonza, Po, et c'est là qu'il loua Nabango, règle Nabango. Lila Keiguna, Nafro, Olié Badiversaire Bazela, Bitoumbe Bandi, Bitoumbe Bandi, Basolda Israël, Misuba Komokima, Bakota Nangamba Badiversaire.
Saoul a baloti kala yemoko. Basolem se baso koufa. Atali kilo ya makamouana. Nangongo ba yokona kina Samuel a koya. Samuel a zoyate. A koti ne patience. A zun me kaye moko. A pesi ne sika Samuel. Landa suite. Mais Samuel n'arrivait pas à Gilgal. Et le peuple se dispersait loin. Batou bazo panzana. Bagerie bazo kimana bangazo tika la yemoko. Alors Saul dit. Alobi. Amenez-moi l'holocauste. Oye la ngai li bonza. Et le sacrifice d'action de grâce. Mm. Et il offrit. A pesa oye moko. Comme il dit. Il offrit l'holocauste. Azo sili kaka ko pesa. Mokolo musala. Aïe. Voici Samuel arriva et Saul sortit au devant de lui pour le saluer. Saul a dit pour la copie ses mots. Samuel dit, qu'as-tu fait? Au salut, Saul répondit, lorsque j'ai vu que le peuple se dispersait, tout autour nanga, que tu n'arrivais pas au terme fixé, et que les Philistins étaient assemblés en Mikmash, je me suis dit, les Philistins vont descendre contre moi à Gilgal. Et je n'ai pas employé, et je n'ai pas imploré l'Éternel. Tala Moussaï Nandami. Tala Moussaï Nandami. Tala Pinza Malam. Nazolo de la Yo, il est moisi. Ozana Moubousongolo, pour Nagibala na Yo. Nazolo de la Yo, il est moubali. Mais surtout, il est basi. Tala Moussaï Nandami. Tala. Même Ozulu Kamabota. Même maintenant, nos balités. N'est-ce pas qu'il y a au pasteur, dans le bagata, tout le monde a dit que ça n'est pas côté, dans le bon côté. Mais dans le bon côté, on a réparé dans les années. Première des choses, l'idée. On a âge, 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 Azane loko akopi melayo. Azana mukolo moko oya bongisa ki bolamu pona bomoyi na yo. Siko soki yo moko komi ko precipita ngoko luka na lolenge na yo. Oko skota na makambo moko ya bololo. Onzuluki pe libala. Pour la plupart abatebele, o meki 4, 5, 6 fiancés. O moni lokola bana mibali nyo so bazafu. Gana yana chance te. Yo yana chance. Le belanga amenu wa munene wana. O yana chance. Sauf que pa siya te. Ma force kalobo kwa zambi te. O komi no kula mutu bazo kata. Po yo mutu so muta nanu te. O komi melatinzi ta mama wana. O kezo ati singa papa wana. O stilisi ba prophète. Prophète de la nation, prophète des communes, prophète des réunions sur le côté. Aussi, bango embarqué bango pour la cause na yo. Papé si yo pe bisakoli. Ouah, bibiano. Et ça, c'est pourquoi aux ont forcé Zambé au lieu d'en implorer Zambé. Zambé, ma bonne de la caillé, ma force à caillé. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous tantôt comme on a beau dama, minu maobo, mounoko la bambe polaka, ce qui va koufi, et l'on a négocié polaka mounoko. Bazana bilodé, quand mounoko a zo seke la yo, yawana mounoko a robé telo maboko, yawana be mounoko a rokoumi si la yo, ah vraiment moi na mobile yo, moi na moi si yo, vraiment na mini pinanza bazali, mais l'oubi a seka ki yo. Alléluia. Gana mouna bat bazo seka biso. Bazo seka biso. Tout semble la sans été mon quoi banzete banzoube. Monsieur Bazo le Kana. Yoka moko, yoka moko. Eh. Ba frère, qui est commandant Panzambe? Bose la gaga. Bose la bombe, mais commandant Panzambe. Nous avons parlé la tête de Bimini Ban. Et comme Binda Panzambe, tout semble la base, kakabiso pena moyenne. Église à mon tout semble la gaga boutou. Bato batu misala, tout sakani. Alléluia. Ozali. Les lots qu'on a monnaie à l'église na bango. Eh, on a l'église à Mayoto. L'église à Mayoto, puis d'un ouya Mayoto. Mais l'obi va venir au Sekabiso. On a moi si, n'est pas mobile. T'as la bosse à Nanzane. L'ouïenga mokilité. Réalité, ton son monnaie visible et maté. Mais ma kamazan, mais bon maman. Et
Koma na kati Iyaka na bile konango Onzambe yemo kabongisi Ok, qu'on soit porté monnaie et abonné pour son vivre dans la bambiaka. On se tango au silisa. Au silisa, sambela zamba peso moussala. Patiente, kinongonge koka. Iriosu moussala au biki. Donc, il nous a porté monnaie wanate. Porte bonheur wanate. On soit moussala mbangomba. Ok, na moussala mongo la proposo makamama de. Mais tellement c'est la poisson, ça la caca au quota. Les deux frères, comment, na semaine, wana mwana moka kufi. Mbula wana kuna avortima. Mbula wana kuna kuna boye, osalage aksida, lomoke katani. Mais osoki moussala mabeki. On m'a dit que n'est pas condition, mais tellement c'est la poisson emploi au koti kakabutu. Ça ou la bébé si royauté na ye. L'école forcément, l'école est patience. Il est mon capé si meka. Copé sa meka, ma pèse à canal au sambo. Donc à forcer, zambé, talaba inabiso, dégueba au salabiso, yamone copé son meko, la place à Samuel. Zabandini en côté, Mersalini. A longolie et lamba yankembo. Royauté naïe à bou, pia. A ozoaka et l'okoté. Les lots de comment pour Bika, Naïs, Tanga Deuteronome 3, Mose a négocié Nzambe. Nzambe, il dit, a bêté ma solo, a flatté, flatté Nzambe, a platouni Nzambe. Est-ce que vous pouvez permettre Nga Kakate, le Gola Kaké Tumbora, n'a kota n'a mboka n'est là. Nzambe, il dit, donc à peu près, ferme ta bouche. O lobe la lissus ma kambouana, Niko, lelo toko zonga na kubanda ku implore Nzambe. Mutsani na Nzambe taka. Batebele ba perdre mabala na bango. Ba perdre mibali ya vina bango basi ya vina bango. Ba perdre misala na bango. Ba perdre ndeko tala mutsani na Nzambe. Tala mutsani na Nzambe. Tala mutsani na Nzambe. Tala mutsani na Nzambe. Otalinga na lati vesa kule. Na zo sala revelation. Na lati vesa kule ni. Vesa kule ni. Orange, hein? C'est qu'on se monte en gâte. Le voilà le bon habitant. Le voilà le bon habitant. Dala, vie est ça massivement, est ça individuellement. Les balobaka ignorent la force, namakamo yama, là. Et puis, dans le coin, ils ignorent la force, même dans les ténèbres. Ce qui va te passer, il m'a bien avant ma casse de bambou, et m'a dit, bonsoir, rabadage ou anaté. Les gens sont la bêtise, aux autres soit la vie. Batmo basa tout autour na yo, batang la coupe à faire, c'est mon cas le couteau, balindi sa cause à l'eau, motala. Au moment de la match à RSR, à mettre un léopard à bisou. Au moment de la soupe à Mikolomus, mona ou, batébiso, ou, ou. Batibiso mi balé, wooo, batibiso mi sadu, wooo, alenza basale biso kudu touche moko, pa, yo kasiko bato basala mi panti, ba masa na biso, nzombo le soa, ose la, bogomona, le ba oko sa jouer moko bo, ba konti si kebano, aaa, tika, boko suka, pita tina suka mati, mouto ba tjebi, asate ato simbi mitutu salini, tu ba nozonga. On s'accagne la vie na yote. Moutou moko empoison na kona ba encouragement moko négatif. Non! Ko forcer le moko Nzambe. Telema na bisika na yo. Zela ngonga Nzambe beta. Ko presidi ba pa na yete. Maman ba pasteur a lela na mono kwamboka na bango. Nzambo soudukilinga moutou. Nzoka pe moutou basou. Nzambo soudukilaka batou batou. A comprendre pena oy et tika liso jete. Et qui a les sociétés, autant qu'il y a la classe, alors on a la classe pour la bâtisse et belé. Alléluia, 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 bah, qu'on a la classe. Parce que c'est, il y a mon copain qui a la porte de la classe. Gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite. Et, nous avons dit que nous avons dit que bendana, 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 bendana. Et nous avons bendana, bendana, bendana. Yes, c'est quoi, yo? Abimi na balabala ba wumbu na tamana kitu adyo mama alamu na bomo inayo eko ya na bomo inayo eti ndo na negligence tena feyantisme te
Kimou luka luka zate, pouza me yemoka oya luka nga. Non! Bima, luka, kendeville, bita ba port, zonga nanda, milama e pouza ne luka koliate. Ko finga moutoute, ko mirimire pete, o finga pasteur. Yep tan baki toya na ba sebe, doke na moussala. Ufinga nzambe, watu musala wa nzamba pona kabilungi. Ukena wenze, otuli, utekite, na musala balongo liyo. Sala banalisi. Eh? Sala banalisi. Mwono na nzambe, tala musayi na nzambe. Ukoko uteka tena wenze. Uteka tipo nani, ukoteka. Soke za period, ikuleka. Loba amenu wa mnene wana. Amen. Ikuleka, nzamba kusunga. Mutangi toke, osa na posa patience. Sa papa mola. Amen. Ina yote yote tika za papa mola. Amen. Zonge la kusambela. Memo zo zwate. Memo zo botate. Meme citation za mwa pasi. Na zo mwona bino nakata disanga. Muninga za papa mboli ya pese mwa quelque chose. Pumune loko la muta lolendo. El mwa kufani mwa na baotonga hii. Eh, papa kazete, papa alinaka bango po bako bazana mbo. Biso toko pese nini? Ah, bana na nzambe. Lero zono babongo suki nzamba zana likolo, azo yino mbala moko. Oko zwaka papa moko tena mabele neti yo, rie. Oya ko lingo na motema kofungwa, manengi nga na linga yo. Oya ko pesa we na molimo, pena mosuni, biloko nga na pesa kayo. Ozalia wa? Asate. Ndomoni na lebo batu balongo katemi bape maka. So kumani mutalongo li bela, seka me makinga. Ako kende ki senso, ake mbandaka, ake kwatera, zongi luhozi. Tengo mbogo mwone, hayene kufanda na lebo mbeke kweza ndaku na ye. Aleluya. Bana na biso batambo la kabasala ka komparezo. Pukwa pa yu. Ale, pangusa pisoli. Toke. Pangusa pisoli, pangusa pisoli, pangusa pisoli. Oko forcer les sociétés au banalilo. Vous allez avoir. Si Kanzamba sala yo mwasi monene, a sala yo mobali monene. Nazon lo bango na motema bo papa. Iloko elelisa ki o ti Kanzamba pesa yo. Bato bazo peso fale te lobi. Lobi bango moko bako pesa yo fale. Alléluia. Oh bana ko kota na lupango na biso. Fungulu fungulu. Fungulu fungulu. Mwana ba lekeni. Nzela posa balongo la mapapa ko apesa ngambote posa balongo la mapapa tata tata wana kamuna okamwako me na mikola kala bandako leka mvanga mvanga do bakotu tokutu na lupango bakoti bale satango na bango ko peso mbote ko basalini dilika mwana mangi ngira na mugulu mugulu ya mugulu mugulu longa zanga letina nana ko peso mbote lelo posa balongo la mapapa tala. Now flatté outi. Bilo pa minene. Oyo nzamba bongi sa pona bongo ina yo. Acha ango na kacha bongo ina. Isali. Amen. Isali. Soko la muke na tongo. Mimuna ka mutwa mirune. Eloko nyoso so kanisa. Aleluya. Amen. Se retrouvaka na kacha ndako malamu. Ndako munene. Ndako malamu. Ndako kitoko. Na bala malamu. Na sala kepaya malamu. Na linga kaboi, na zako kanisa. Na kuma deja mama na muana, na melisa kabana. Na bota mapasa. Kanisa kabi loko yozo luka. Le yozo sambela. Se santaka osa deja kati nango. Oli osambela ka. Oso mwana loko le loko ikotambo la te. Lilo zambelo saliba jen. Zi, zero. Dala mo sayi nanza. O, toko manakana. To salagi wapi. Na matos. Nako kende mamono nangai na makolo kukata nzela prince tumati yembele yembele tokiti neglize ngo soko zoteya aleluya bamisuba zalia bayiba ka batali mutu moka yiba kilobi eglize mobimbe baba lukile aliyepa okukate pa ya telemi ale bitumbe badina ndaka ndaka bokabulina na sono na bino makamba solo bokabulina bitumba ape ubande eglize. Nzuka, matos, ezala ki liye na biso ya passage, poto kende, kana, esengele ki ton vivre ba bololo nyoso. Nzambe pati. HP Media, la chaîne qui vous édifie.